kokeni kupanza nzoto na yonde ngwana na miso abatu yu mtu wabenge umuasa musali na nzambe basali na nzamba kala basa achafo babala anabasi ozuli leli na yo ekomi ya nivo nini okeni kupanza nzoto na yonde ngwana na miso abatu yu mtu wabenge umuasa musali na nzambe basali na nzamba kala basa achafo babala anabasi et faut ma fanda ti na mariage bo babima ya lelo komi mosala nzamba zo lingo mona keke tek atinde leo mutaka la mama tinda peyanga yo ka bonjour na balandi nyoso ya congofrance.com pa message Didier Dupumba bonjour eza bino ona yaka yaka pena o continuer kaka kuya magila leono bi 2 heures de la prince congolaise don na zami kolona bino donc lelo le soso na ye parce que pour la makambo mama pasteur moko na Toulouse mama pasteur wana za na Toulouse azana mobali na ye pasteur papa Didier Dupumba balance lenga na no photo wana ya mama pasteur bazan ensemble na papa pasteur merci bomoni déjà photo wana ndengele ki moi si o bomoni na photo wana na mobali na ye so otali papa wana déjà za papa mokolo pasteur oy. Soko tali mwasi, azo muna na deja za mwasi. Mama, azo muna deja za mama. Bo esikize ngaye. Mama obo moni na foto oyo, papa Didier Dupumba ko balanse le biso. Makambo asali aprena lo banano. Mama oyo, alinga mwana moko ya muke na kati eglise na ye. Likambo na ye li lelo na tongwa leo pe la poko wa lelo loko na ye li yangwana. Mama oyo abimaka na mwana moko ya muke na kati eglise na bango. Mwana ana babimaka babimaka si mwana sa mesani ne lengi. Mwana sa mesani na sentiment et si ko mama komisaka ye. Ta musu bana ajine ba komisaka ye te. Mama oyo telima akosi mobali na ye mingi. Yango na lingina kata na lupla so na zonga na basali na nzambe. Basali na nzambe. Papa jina wabala. A bali mwasi tia kufi na mwasi na ensemble. Papa tambulu koki. A zati le loza na mwasi ne ensemble na bana na bango. Pourquoi papa pasteur obozo bimasima bozo exemple na bango. Apotre mbiye, moulaye. Ti le lo aza ensemble na mwasi ne na France. Boko zwa exemple ba, papa anate pona nini. Toko mika to lali to la mouki pasteur moko a divorce. To lali to la mouki mutaka la pasteur. To lali to la mouki siko to koti na kata mitaka la ba mama pasteur. Telma to moni mitaka la bino ba pasteur mingi. To ye siko to ngito ba dansiko komo na mitaka la basi na bino. Mwa sobo moni na foto. Abimina mwa na mouko ya jeune garçon na kati eglise. Abanda ko bimana mwa nana banda ko bimana mwa nana mwa nana mesana na sentiment. Lele komi mama pasteur wa tika ye. Mwa nana abimisi. Ba photo nyoso ya mama pasteur oyo ndenge azani na ndenge azako se martibe na kati ya video mama ozwa kita ya kotala nanu mbeto esiko linga kyo mata obanda kosala video ozwa kita ya kotala oreiller oyo tiela ki mutu. Eza nanu Sandra, oreye koma chocolat. Mi rezo mona na deja salite. Na katikata makolo na yo salite makwanza, salite batashi ya makwanza. Loko a liopar. Li bumwesele loko le kabwani loko anguma soka meli mutu. Alembi li bumumoko bimi koto yo, li bumumususo bimi koto yo. Esko tala ki foma mutakala na yo. Avo sa la vidéo. O mitala ki bien. O mona yepela ki ozala ki bien. Kwa yko fungo la makolona. Miso ya mokili mobim. Baba monango. Papa Didier Dupumba. Balance lenga vidéo wana. Pota ngusu batu wa okanza la liona yeko lobo makaba lokuta. Nzamba limbi sabino. Ba paste boye bako sa la shua. Ba paste boye ba esika ni bo ocha likolo. Ba pasteur boye be loko nini bozo sala tango bozo bala basi na bino. Bozo exemple. Ya ba papa o basala kili boso.
Bonjour, exemple, ma pasteur, ma zone divorcée, divorcée, la tongo, la midi, la pokwate. T'as là, l'élo, papo, à son hôtel. À son coca, même pas qu'on a l'andak, on est soni. T'as là, bah, on a photo, on a kitoko. Couple, moro, kitoko, couple, la moro, kitoko, simbi. Papa, ça souriant, maman, ça souriant. Et l'eau qu'on est, maman, tant qu'on va dans mon bal, il y a pasteur, l'andak. Au coquille, qu'on s'en gagne, on a midi, la tongo, la pokwa. Au lieu que le col angou l'automne de raté. Et comme il y a niveau nini. Ok, nous coupons en zoto na yon denguana. Na miso abatu. Yon tu bengé au moins sa moussal nan zambé. Basal nan zamba kalabazaki a faba bala anabasi. Et faut ma fanda ti na mariage bon babima. Ya lelo komi mosala nzamba zo lingo mwona keke tek atinde leo mutakala mama tinda pe yanga. Yo kanti batu nyo so batinda kami takala. Po biso wa misuso kutu toza respect. To bomba kami takala ya batongo batinde la rabiso. Po to koko tiango mwete po bazaba ndeko na biso. Politiki ezo simbate. Priye rebele na Congo. Ezo marchete. Mboka pasi na bana ya ba 12 ba 13 ba komi kosala kindumba. Deja la mboka soki bonzambe zo marche te politiki pe ko marche bien te. E komi ma wana soni. Bible lobi na biso soto moni mabeto belela. Ya ngwana ngama gila leone na zawana pona ko belela kabino. Pona ko belela kabino batu bozo sala makamba soni. Na zawana ka pona bino. Moi ça libala ya kala zaki soka lati elamba ata mupende mona na te. Ya lelo na ba mama pasteur bakomo kolata ba tai basi. Balobe za modi. Basali na nzambe botala ka sika boso ke niko chama kolo na bino. Lelo tala papa oyo. Asa papa, asa pembe na mosa soka azoke lengi. Mamo ayeko kweise la biso tolo, ayeko kweise la biso se, ayeko panze la biso bakolo. Mama okanisa ki bana na yote. Mwana neyo mwana kibo lumbu na ye. Azara ki modina generation na ye mobimba. Bana no mkoba umona mutakala na yo na YouTube. Lokola konser na ngamusu ya Canada. Atye na ba foto na yo. Mebiso ana kata Congo France. Toko kote ba foto na ote. Atye na ba foto na yo na YouTube. Po batu batala ba foto na batala mutakala na yo ya munene ya salite. Batache se lokwa leopard. Libumoko bimi koto, libumoko bimi koto, kwa nguma sa meli moto. Aso se la mouta pola na kati na ye. Eza soni. Eza soni makaso sambwisi mobali na yo. O sambwisi bandimi na bino. Na biso. Ba komunite kongolese. Tozo kende wapi. Mabe eleki nga kutata bozo finga nga na saba video neti mutumoka loba ki mwa mwa sozo loba azad na ba difficulty ko loba lingala e papa 100% congolaise ya RDC nga na za zairoise parce que la bota mala tango a mobutu mwana mwa so ebi komi bomba. Ou à quoi le balangana sa moukouse, na ou répondre aussi ma. Pour la tanga ba commentaire na minou tiara se. Soko moni ndoke fo bele la. Soki bino so ngana so mona bandoki na zo bele le zo salabino pasi. Do na video wana na sala ki yo mouto okomela ki nga so oza mama so oza papa. Oza la ki korsene na makambo ngana loba ki na kati. Nga so na moni ndoki na ko bele la. Po na zo kontine ka ko bele la. Neti kamaradi nanga couple exemplaire. Dodondo non na lobara tout le temps moi ça Jean-Paul Lukusa. Moi so mobala ebe ko pese valeur. Dodondo il faut faire attention. Ne revanda na kata libala na faut eba ko respecter mobala na yo. E faut eba ko vanda na libala na yo. Ko kota na kata buzo ba boete. Pona nga magira lion na osambola kati. Babi de tout le temps ma copine de moi. Wa ebo bomba secret camarade. Eh bino no so na longola bino quoi. Eh po ya sala toujours. Donc,
na continuer sur le solo wana. Wana na pesi bino na boaké parce que as exemple à suivre. 10 ans de mariage. Liba la bajene. Ba mama pasteur bo baluka bo tenga maka. Mi bal na bino ba baluka ba tenga maka mabe. Siko lelo to komine ko mona mi takala na bino. Yongo mona ka mwa se fwa iba ko soanyen zoto na ye. Tango zo lingo sala ba video mitala. Mitala. Nzota mwa se zelo kwa kubomba. Nzota mwa se zelo kwa djama. Ponzamba lali saki mobali. Afasa la mwasi. To solo la makamba, masolo wa kati na nzambe. Doki ndenge zawana, to kokiko sala makambu oyo, batu wazo sala, tozo sala makambu woko doki, tozo yebali susu te mboke zo kufa. Ndoki moko afande libiso na mboka, alingiko olongwana note la politiki na na gouvernement. Ale bino lususu na poto na mboka wapaya to yeto, memi beti zebele. Soki nazo mwona makambu oyo nyoso na lela kamubutu chilelo. Pomo mutu azake ola chelo kwa mkukuse bakangyo ba fleshi kote yo. Oche mutakala bo etala ba msoba luombo ba yemba kaka nzembo. Ya betizi bache ba wana ba prison. Ebo mi takala na bino na ba YouTube bo ndio bozo kote sangu. Kombe de person ba inge ba kufata na ba prison kuna. Wako loka rabiso na mi takala salite. Na ko zala kaka wana na kata Congo France pwekoma. Na ko lobara toujours. Na zawana na bino. So la mwani ndo kila ko bele la toujours. Ki pleje. E ki neje. Na zawana na bino. Santa tumutondele. Na zawana na bino pola ko loba makamu. Nosa ba ndo ki abike, mike ba ndo ki. Onosa ba zoni ko loka biso. Ko modir bada na biso. Na internet. Diamata ye. Petita serna. Edo yo fo zala kawana. Deza ya bino mulo bena bino magi la liona. Donc mutakala mwasa pasteur wana sala kinga vertige. Pour la mona kiena nandenga bo mutu tema na mona kiena kwa tache le seo kwa leopard. Ya ona alba ki non. Eh na so sala kaka ndenge bible lobi. O moni demon. E fo bele la. Menga siko na moni demon fas. Poko mona ka mutakala boi. Eza de soso lo kabiso. Ya ona bele li. Pena ko bandaka ko belelaka pona za wana pona ko belelaka wana zotala na baluki na lingina luka mingi na monesko yo ya odilo mapuya mobala bata Rachel Mosolongo yo mutolingola ta fantasia kitoko na matonge luka Rachel Mosolongo balobi yo odilo mapuya exemple à suivre donc tozo suivre kaka exemple ya bino to sosola mituna biso efungwama. Ba commentaire à ma bébiso, ko finga na biso, ko yina na biso, yango nzamba pesa Kongo mukongo, to o ekomi nini. To kwa ko sambe na te pona president bazo ya ko tie la biso, elonge zo yeba na te sokeze elongi, sokeze loko nini. Ole nano zalo kwa soke loko nina vandu wana kangami wana mboka pasi bala mikeba bibina balabala na kindumba. Wana ndesika tozo mwona ke mboka rabiso kongwezo kena kukufa. Menzambu atele makamuta suka. Ako tele mapola kongo ponga la benga kongweza Israel. Aya pe foto sove kongo. Tozo kotsa kaka muzoba na muzoba. Kola kisa mitakala muzo mojiri batu. Goliacho tele mina kongo. David ya kobima. Goliacho zo tele muzole mbana kukwe na mboka langa kongo. Oko kwe ya na kombo na Yesu. Ba pastor bo la kisabiso ba pe, mabe. Ba mamobo wako la kisabiso ba viandi mabe. Goliacho atele mana mboka na biso atele mina kata YouTube. Pola ba fami kongolezi. Na mibali na biso ba kongole. Goliacho wana kukwe ya. Pola muzoba ba tuwandiko yeko la na langi na biso. Poka basa la muzoba. Na mundele kumi koruka yeba lingala. Tokomi wapi. Petozo kende wapi. Boende teokana kike to sove Kongo. Mame falako zwa tana wako mitala. Fosu tana wako mitala.
bana miketa ngozo bima na mwana muke mwana muke muso azala maturité muso azala maturité te opesi pesi bilengi e komi na soko lingo kimisa bilengi tala ndenga yisika memio a memio na buzoba potio buzoba yo mwa salibala e bon siko ba femme célibataire ba osala nini e pe zo benga mara kombo ya mundrene. Ah, allez, là, ma pasteur, on peut pas commencer qui a sa pasteur. Moi, ce n'est pas comme un pasteur. Tous ceux qui comprennent les soutenir, évitez ceux qui opposent un pasteur dans cette église. Mon bali, il y a un bâtiment en hôtel. À ce qu'on a un hôtel. Bande, on peut habiter, on peut habiter, tous ceux qui ont besoin de l'endroit où il y a un hôtel. Pour ça, l'adultère. Na évitez papa, ce qu'on a un hôtel. Po Bible lobi na biso mwasi mobala ko boyika na adulteur mais okokipe ko limbisa mwasi nayo yango na ba passer so bozu basi boyi ba kupona basi tsambo ke linga basi boyi ba kupona esika nino lingo cha likolo ta l'exemple papa Gina wabala ti akufi mama na mama wana ti akufi to kili kama mabete toujours na bonzambe. Papa Tamboulukoki, toujours na bonzambe. Apote mbiye boulay. Ti lelo na mwasi na ensemble na Paris. Wana ndeza be exemple à suivre. Mota la kabisika nini tuzo tia makolo. Soki omoni mobali, yozo koko, mobali baso benga pasteur, mobali la komakasa ba obenga pasteur, mwasi pa komi mama pasteur, te. Toko luka kaka bakombo la bino to benga abino ba ser. Pour ma grade, je vais aller à ma BF, ça va être un vertige. Moi, ça, Moïse, je vais éviter sur la Corée pour que ça soit Moïse à Salaki. Le père des nations, de la nation à Salaki Abraham. Je vais éviter sur Sarah, pas comme qui va m'aider à ce qui nani. Ce qui va nous faire un miracle, mon ami, miracle, on va faire un miracle à la mobile. Je vais faire un pasteur, il y a un peu de ma pasteur. Nga la mando luka bakombo la bino no binga meluka bakombo la bino. Na profeta bengo mama na kombo na yo. Goneti nini atele mina kongwazo ko kwa yate. Na kati ya beglizi. Goneti wane fwa kwa ya. Set fwa si. 2018. Yo muto finga ki nga na komantere. E faki to zala na bino asamble bino watu kumaka na komantere. Tant on l'obaga, ma bebo zoa, ma bebo bouaka. Po biso na bine photos à la kansamble, po to sauve mboka la biso Congo, RDC. Kaka ou fandi na seka, ko finga ka, ko komaka be kretira ma be, ko finga ka. Na ko finga ngo, ngape ma gila lion naza ko avance. Na so kende kaka, parce que naza la tête, na ou zala jamais la ke. Po na tambo la kalan zamba bomoi. Nzambo ya lola, autele makamuta suka pola mboka langa Kongo. Tozo linga biloko wa mabe, mwa ba ngungi ya mike mike balongwa. Mabe ba ngungi ya mike mike longwa, bozo muna ba liwande ezo yate. Kombe de persona ba yibe, ba yemba kape ba buwa kaka, ba kufi lelo. Tozo lela bango, meto longo la nanu borgeyo etonda la biso ba Kongolez na ba Kongole. To buka na mapeka na biso, to bunda pola mboka na biso. Po pola makamami, kemi kezo bima na ba rezo sosyo pola biso. Ya kolo beze bele, me pasteur, kontine ko banga nzambe, so ko banga nzambe, si ke ozali, po na ebiote, po ko zwa mwa saboye, ozaki ovana na diable na katandaku. Na mona ki mama mora komi na komantere, so ki mama, so ki tata po boye banakati. Oyo zolo baka pona ba mame bongo ba tata. Po nga mamati. Nga la sana bana mi bale ya mi kolo. Na mama. Na lo baka na ba mama na ba tata la kofinga akaba mamate. Mena koya. Pona ba tata o ya mi kolo la mwona kina kishasa. Abimisi to la mwasi ya mwona muki azo fiba. Azo go bengi sape muninga nena brisele la wabima. Po ya ko souteniriye. Babima anabano bana anabazana no salite. Yo kozo mwa so azo mi pesa valer, ozuna mwa na mwa kenzo kukanisa bango. To tika nanu, to si to lembi.
Tozo bunda na nanto e ba eloko ni ba otia na biso na Congo kuna bima président. Parce que bato ba ndeko pesé ba longoli ba ngona ba na ba candidature. Tozo luke loko ni ba otia na biso kuna boko la biso bitagala boko ka biso butu moyi. Nga magila Lion. Nsambo abiso alola ba bengele Lion de la tribu de Juda. O akanga ki minoko ba nkosi nyoso ba libula Daniel. Nga sikona za magila Lion. Baba ki nzamba lwa ina biso to saba imaginai. Na utambola kana image ya papa. Nga na finga kate. Na yaka te kolo ulo baba kama bêtise na internet. Metoko kontinye ka abu inabino. Nga na zawana magile Lion. Le bulldozer de la presse, le septième bagarre. Je suis toujours là. Ponabino. Wana to kouta inabino mbalasi. Ma mese didi pumba, merci beaucoup. Merci. Nzamba pambola bino nyoso bo landa video o mama pasteur et siko za la tabo boyani na papa pasteur soko kendele soko linga mubali komi mali soko comportement oyote et pa mubali wana pasteur na biso courage siko yo oye besika nino ko tsali kolo na yo oye bandenge nino ko sala choix merci pour na bino so balanda Congo français. Bosa la raza la rana pour nga magila Lion nazo renye nano. Naza la trône. Biteuseur. Donc naza na bino wana. Naza nano. Naza nano pela goza la kaka. Congo France. Congo France.